Image, le meilleur des paris, Laurent Désiré Mouzé. Voilà ne ba wabete la biso histoire. Ba Francis Kalombo faut ba ya ba on ba kenda ko contredire ba en Afrique du Sud. Ibrahim Asengi Adena. To comme une époque ba preuve. Ko ya ko funda mutu te na mburiema. Oko funda Ibrahim Kabila ndenge nini balobinde libolongo jenu mutekangisi mukuna. Idéologie Nzambe. Image, le meilleur des paris, Non moi bolobiote Kabila mutakangi mukuna. Donc Kabila touché na wende die ezali Nzambe te. Nga eba yeke yaki na Nzambe. Lokola ye Kabila yalingaki ala taberetoni ankumbela alobaki nga c'est moi qui dirige. Yo so kenda na yo. Ba yebisa ki yo ke noko okei kende na yo vanda no na kinga kati batama na yo te. Olingi ka ba revis. Image, le meilleur des paris, Mami Tibola na vidéo o bana mona mukuna. Ezate ke o FCC planifié qui négocier na contre-plongée à voiture. Non. On est à Copa Nzambe. Nzamba sa opération. Image, le meilleur des paris, Moi bébé, namakila edo mpaneteo. Edo sala bilanga ya badeliseo. Nanzoto nangame j'ai 30. Beauté image. Faut battre sur la chaîne. Battre sur partager le site. Donc au site na biso. Artiste, comédien, batunion sur tout. Au ligne ramener à la bien. Au ligne fête nous à kitoko. Au ligne anniversaire nous à kitoko. Mariage nous ramener sur tout. Awande makambu. Beauté image. Awande ma solo. Beauté image. MJ30 à confirmer. Chobo. Bisous. Image, le meilleur des paris, Si vous ne comprenez pas, Joseph Kabila démarche et les Aranetia Kabila. Laurent Désiré Mouzé. Voilà ne ba wabete la biso histoire. Ba Francis Kalombo faut ba ya ba on ba kenda ko contredire ba en Afrique du Sud. Ibrahim Asengi Adena. To comme une époque ba preuve. Ko ya ko funda mutu te na mburiema. Oko funda Ibrahim Kabila ndenge nini balobinde libolongo jenu mutekangisi mukuna. Idéologie Nzambe. Si vous Nzambe, alobaki ne touchez pas mes ouins. Bino mo bolobiote Kabila mutakangi mukuna. Donc Kabila touché na ouin de die. Ezali Nzambe te. Nga eba yeke yaki na Nzambe. Lokola ye Kabila yalingaki ala taberetoni ankumbela alobaki nga c'est moi qui dirige. Yo so kenda na yo. Ba yebisa ki yo ke noko okei kende na yo vanda no na kinga kati batama na yo te. Olingi ka ba revis. Siko bazui beretoni. Pour nga lobaki déjà. Mami Tibola na vidéo o bana mona mukuna. Ezate ke o FCC planifié qui négocier na contre-plongée à voiture. Non. On est à Copa Nzambe. Nzamba sa opération na. Neze mboka na biso tangu Fati Béton nde bolobaki, ngane balobaki. Batutu bakanzaki po maloba tolobaka yango na nde. Au commencement c'était la parole. Au commencement c'était la parole. Papa kendaga tika gini, le peuple d'abord. Et la loba. Bola la pongia ba bébé. Toi la maloba. Bola la pongia ba bébé. Maloba karat. Oh le peuple d'abord. État des droits. Nous surtout les ba parole. Parole. Ba parole les obima. Enta o Fati Béton. Parole. Oh état des droits. Parole. Sigo na minute yo batutu ba koma ki kolobi ko so kalake o Kabila Joseph azana na démarche ya papa na nanya yebi démarche ya Kabila. Bon maman ko duna oto semino ke mon père a fait la guerre de abandi n'époque mulele. Na isa no ba guerre ngomba na boyoka wana o échanger ba kombo. O ba oto boma ba genoma ba to ba garde ya Virunga. Ngamo na bota ma père ana fond. Nous avons une photo, na teni Kamanyola. Donc, unité Kamanyola, ta maison bima. Biso wana toye ba vraiment na kati ya kokolo. Unité mo bima na Kamanyola
bakesa formation basala on a kitona bazu ba jeune Kamanyola guerre ebimi ba Laurent Désiré Moussa Kabila azwa bal akina ayela biso bomoni ndenga azo ya bobote. Donc côté démarche mutakoza na démarche à Laurent na vie to kotika la koyebete po ba démarche akala to comprendre ya moté. Oh nani comment il s'appelle ba kumbeli biso na Josepha adi azamana Kabila tokuta komona mukuna azali na éveil patriotique abimiseli biso idéologie tout ndenge ka tolobaka awa na komba ba vérité na ba question tozalaka nango et pesi ngombi na kati ya Kisasa ndenge pe mukuna akutani na libakala na ye kote ya mami Chibola wana mga mususu ya Nzambe ndenge pe Kabila linga olokota nyonso po ba yebisaki vandana na kinga kati ye alingi kaka abimaka netike nazali wana muke tambwe mamba muke mabunda muke Henri Magie ekoli mamba ba adene nogo moni batu tuko batika ba chevula mambugele na ntuki mambugele na mandefu eza makambu ya mambugele na ntuki te mambugele na mandefu te ya mama matila siku ekoli makambu ya brève toza na nouvel ordre mondial touti na confinement nebiseki bino confinement oyo ekosala makambu nouvel ordre mondial bato baza kokanisa lokuta bakokotisa ordre ekomi makambu ya ADN. Kabila Joseph olongwe bokonzi bayebisi okeye kovana na ke epi kingaka tango ndenge na komotimbela bana mai bofungula miswa obi toko risque un jour boye talaka makambo ba Ibrahim Kabila bandi ba ADN bandi Nzambe yemo azotinda ba faire ne touchez pas mes oins yo okangi no mukuna te Nzambe yemo frapper mukuna oteza ngai eza yo bon tu as touché à oin de Dieu zela ce soit frappe Ibrahim Kabila pa preuve ADN mutuye ya mubimba bo yasko bosala ADN bo so ebimi yo boza mona ya Laurent Désiré Kabila c'est que mama sifa lombo tango ayembaka nzembo. Est-ce que yo na lombo boye banaki yo yokaki nzembo te omoni wabenga ba artiste akufa na ye me maloba tikaki soki okuti bana ya mbanda bokola malembe tala après combien d'années ngabuto yelinga na mutu na alanga na 9 ans. Donc Joseph Kabila là il a 3 ans c'est comme mama sifa so Joseph Kabila peut n'éviter son sali effort pour Nathalie Ibrahim Kabila na Joseph Kabila Nathalie Laurent Désiré Kabila étant que président de la République étant que ancien adversaire il y a ba père na guerre natango ya phase ancien adversaire Nathalie teta mutongo sko ba père ba manda la ta ba minduki ba okende pour ba ketake mutongo tant na moni teta mutongo na Nathalie teta Ibrahim Kabila oui que na ma morphologie Ibrahim Kabila landi papa mingi pour tout chakage présomption d'innocence pour preuve de migolo to zanango Joseph Oya pe usa ADN ba ya papa moto bo sa ADN to ko blo famille te Negita ya pesa bombo te pongo na souffle na pesi kambote mais ngama vandi comme ça na lundi on a les solo na yebi mo kutu et bimi lelo na tongo les solo donc lobby bomona ya Kabila mo bimi akena TV pour revendiquer ça moi non à revendiquer parce que il y a eu des comment dire des faux membres des familles de Kabila au babima qui on est non moi si wana azalaki na forme ya mama ya Wenze à revendiquer ça moi na c'est quoi zo alingi nini alinga bana ya boma papa na ba question au ba congolais tout ba tunaka yazo linga yeba nani ya boma papa na bango ba congolais bangi ba nani ya bomela bango président na bango. D'accord. Pour président ya ba congolais on zo ça pendant qu'il était président il pouvait pas quoi. Il était non yango makambo ko continuer yango on expliquer parce que ba akangama bataka bango pour Kabila Botay na basi belé. Je vois pas les commentaires mais Kabila Botay na basi belé. On se comprend. Ouais. Mais au moni papa na bango oyo yazolinga yeba mutaboma ba aboma ye oyo ba congolais bazolinga ba yeba nani aboma président na bango siko papa na bango na président ba congolais ba sala pe ba guerre
na ba père na biso Chakoneli na monio. est-ce que vous comprenez ba père na biso ba landa me ba boma été ba bete lisasi me e kanga yana lokolo via ya bena ya kotenga maboto ah via ngoyeyo sota liga tête na yo zo senti que oyo komeka te Kabila le père tant mayaki tête ni zo bangsa ba congolais oh boulera pour message na président mon boala taraba chapeau à message ba fier. Ah mais la question que je pose à Bimi Lelo parce que autant de son soi-disant demi-frère alors c'est ça? C'est son demi-frère Kabila le fils. Surtout dans la logique. Joseph Kabila fils de Laurent Désiré Mouzé Kabila. Donc Ibrahim Kabila oyo batutu ba moni avant test ADN. Test visuel. Tout le monde a porté craché ya papa. Il a peur. Na batik, na ba geste, ya ko forcer te. O senti binage via moye. Soki binage azaki na taille wana Mouza Koufaki, baya bango debo bina l'époque. Donc ça voudrait dire que quand l'autre il était président, le fils, il a étouffé tous les tout ceux qui bazaba na tata mongo. Il a étouffé tous les demi-frères, tous les machins. Batika liga na bana mama na bango soi-disant mama Sifa. Ya omo na tyenze mbo lwambo oya zoyemba. Soki okuti bana ya mbanda bokola malembe. Bazuwa ya mbanda na yo. Donc tout non maman Sifa. Bon, comme ça, vas-y. Maman Sifa za ginzela ya musée. Wana mutu robo yango azati. Azaki momi on a eu ça ramino ba pecha code minye. Donc soki to zominete na lelo. Maman Sifa roza mami chibola. So to zominete na lelo. Mettez les cœurs sur bois d'accord. Tout pour maman Sifa tout temps to benye maman Sifa. Tozo boulene ti maman mon kolo makolo sale pasi donc makamona ya koko sala ngote omoni yaza maman Sifa te tozo ngama charrière parce que ndembo na cheli bino awawa ezande ma 76 ngana na 9 ans Kabila na 3 ans c'est comme maman Sifa ya ndeni to chesko ya lelo maman Chibo mimi mami Chibola ce peut tozo c'est moi sima avant ba guerre ngora avant ba père ba kende ko luka Laurent Désiré Kabila ba yi baba hors côté wana. Donc, il m'appelle Maman Mimi. Oh. Donc, je Maman Mimi. Parce que film ni Maman Mimi a salagi na ba Congo, pas ba gouverner. Parce que Maman Sifa, parce que faut boson bisagena, bosan bisagete que ya Maman Coco. Et ça bien été. Azo livre mbete. Donc, tu ne sauter une mère mo. Ote ya sa Maman Sifa te. Il y a époque où on a Maman Mimi, il y a lelo. Il y a époque où on a Aloa Bilonda. Donc, il est là que Maman Sifa, on a une photo perte. Bien tenu Kamagnola, à sa plan. G3 OPS na mon alima. Bagé Lugana ni Laurent Désiré Kabila kota ba montagne, bazo luke kota ba tala. Bino ba vantique zami na Congo te. Siko Maman Sifa, ye angena ozoma kaya buna bandakala na Kamina. Akota kana ngona maki. Bateka ndakala, bateka nini, mais en même temps, atalaka na ba coin, atalaka na ba gauche, atalaka na ba droite, azo recruter ba rebelle. Donc azaye moko fantassin, donc kosaka na kotuté. Siko na bazua, azasko moi c'est chef rebelle. Bon avant Laurent Désiré Mouzela a comme président. Faut vous comprendre na makambo. Laurent Désiré Mouzela a comme président, aina no chef rebelle, chef de bande. Baoteka ba whisky, baoteka ba ndakala, baoteka ba makaya bwanda ya Tanganyika, baocha ba barrière, baofutsa ba mpaku pour la cause de la libération. Baona ba bumba na tael. Basala ba côté honnête. De nous obéir les minutes ba masolo que hotenet na ba ventir net na théâtre té. Si on vit wana, azo vivre o ba benga na cavale. Po ba luka kaeba baré na Mobutu. Bato ocha Mobutu mo krekese. Bango bakenda baloba simba te to solo lati bango bakenda na nenga to solo lati mokrekese siko mutande ngwana boyebisanga eska koza kana torabana baloba ba Osama Ben Laden so akomi kota Uganda asali chamususu akota na komi commerçant or so bebise vie makabo komo tindika ya ebide la Tanganyika abike négligence ya armée congolaise. Tu as 3 mois, tu récupérer tous les makayabou, tant au côté de la mine, tu récupérer ba or, mbalamo repli. Au bas de la zone Ouganda,
tobimba moko na Zambie akomi na Lusaka botanga koma na Lusaka boyebisanga jeune homme nzoto eza makile zo ningana atimba asimbaka munduki koleka mukuna akotaka atakaka ba soldat congolais boyebisanga kote banzazi po soda amtu mo surtout ya rebelle ayebi liweza nango azane ja même ta fa quoi en même temps zo bundela cause de côté mon fo ba masma aucho barele msu 18 personnes na Zamba a perdre de paix yale msu ya 9 yaya batu na mitema bon petit mobi masenga tukona o masé kasi mama sifat mama sifa ako tape ba dossier na yeka na ba massage ba yeba comme na pouvoir bambanda msu ba daya po bakanga bango comme ba traître est-ce que boye ba mère ba pecha msu nde ba kufela pecha Ibrahim Kabila bozoka te ka mungala yo timba sikoke moi c'est mungala okutani na Laurent Désiré Mzee Kabila mulubakat bokutana yiwa na Uganda siko botu na siko moi c'est mungala bimi na Uganda ndeni mais bato eza kotambola eketi kisangani bakeluka or na boule tomba ozwa makayabo kibola bola na ba CPA bamputa CPA za ozala na isiro bazyango bakiti na ngokin muso ekota braza donc commerce ezalaka ya danger siko ndo ba pechango ba eli chuchu tant ba komanga na kisangani bakutaka grand prêtre moko boye pozwa ba or okendoteka il faut kara circuit ya Alexis nzoka Alexis monani Laurent Désiré Mzee Kabila Colombia te cop na cop parce que vieux a peine ba chéri mususu mamungala mamungala parce que bino temps bozo ka mama na Ibrahim wana siko bozo kanta pechango suka yake ndeni wana mama sifa suka komoko maneti moi vimbovi bo vieux Kabila nem ta ba sentiment côté ba chéri donc a perda ba master donc to éviter soka za ko lokotana bana ba master azo mema pour ba choc ekitaka pour eza boula choc bazo luko na armée zaéroise oh toyo ka mobuta na ba gorille bakata bango ba nini oyo siko bozo makambo bozo msongo na se na ba moyen âge bozo msongo na ba moyen âge bo comprendre ce que bactère ngo ba indeni bo songo na nenga montage bozo na mama sifa bo monter azongi jeune bo mona bato tino to tangela bino ya mikolo ba mwana siko bactère siko mamu ngala kufa na likamuni to ebite est-ce que akene ko fournir ka rebelle ba récupérer torture mamu ngala kenda to ebite Ibrahim na lobite mais Ibrahim alobika ADN ndemte katamaka ADN to komina nouvel ordre mondial des ordres et anatinati yaona yebisa nanga yebisa batu ba joueur oyo ya putu bomoni makambo yo tozo vivre na Congo lelo na yebisa bino ngala zuba leçon belé na moni nzamba ko sakati ba prière na bino bato belé na monde basali ba prière pour na Congo nanya l'élité malgré confusion na mitu na biso il faut to comprendre le moto abana Congo ba vrai congolais ba kufa pour na Congo bazali mais ba très bazali pe mais likambo na likambo ezalaka na ngonga mwana Moïse Mbiye malgré asali mambo ya mabe pai na Nzambe na kati na ndako na Nzambe ayemba kinze moko wa bino sobondi maki yango asalaka na ngonga alombolaka na kembo batutu batombola maboko likolo bon siko to Nzamba ko sa mamne na ngonga bo comprendre te Nzamba ndo sa mamne bozo kanza batom kili tala modèle l'homme qui se confie à l'homme mutu na mutu oyiba to musuko Nzamba ko sel so rôle o moni même chibola wana to no lo ba fantasé wana Nzambe mutayebi pourquoi chaki wana Nzambe mutabeta dame Nzambe mutabeta cheki oyo mukideza ya ye coronavirus uti ko fia pour laboratoire biso na bino toza lelo to na kacha life to ba survivants nous sommes des survivants mettez le mythe si c'est vrai
pour na minute oyo corona silina nte mais to bimi na confinement to ça na déconfinement nouvel ordre mondial tala bino monde ni ba kombongo ezokeni confinement déconfinement donc to zo suka na confinement to aka na kacha confinement vérité biso se fait tout comprendre ce qu'on nzamba sala makamuna yazo kotsa ordre mais bato ba yoko kanisa ke mutu na ocho sabino awa wako Kabila faut bofungula miso boko situka un jour bokena kingakati bokendo kanga Kabila beaucoup tu pena ke bato théâtre boya ko expliquer nzoka ndezanga ka ba pondu beaucoup tu pena ke clôture ba pondu na ba pondu angar moko boya tante na angar moko boya tante nzela moko goudron ekenda ti piste aéroport ndoka nde Bugatti wana tanga tambula nango kota zelo nzoka na sima ba pondu ezaka vraiment na goudron donc jour ekoya mabe akotaka na Bugatti soki Olive soki nani bakoti kuna aéroport libumundu nde ezelaka boye bafungola on dirait film américain koti na kati libumundu nde kangi bache Naba soda na yeba liya madesu liya pondu bakimi badiembeli na hélicoptère bakei tambo ya okota bona kingakati akosaka biso nzoka ndezaka na ngoka bapondu na bapondu bilanga bapondu Olive asala wana boka na bia kingakata ngo si bomona ba immeuble botimba na nuti tuzunga na bato bon ba ministre na tuna ba député ba na parlement ba komolobo ote ngai boboliko lokonga ngasiko na suka kinde na mulongo te ngana nda suka kana tante yo obanda suka kana tante nzoka ba pondu na ba pondu muto yo abata manika na simba ba pondu azana ni lokote boko situka un jour otoke kanga e ba mbongo na kinga boko ngono ba pondu na ba pondu bazo avio bangwana bake Uganda noko nzoka akendaka nende ko rinye na Uganda swa komi na Uganda bakiti libumundu nde fumwami akitisi soki Bugatti borne wana peyaki wana akoti na périfa Uganda zoke lengi oke na Congo donc azana périph te donc on comprend maman ko yeba pourquoi okendaka nango na Uganda pour bamona ke na Uganda ende loko nde bozo ebate bamona ka ye na voiture na ye wana na Dar es Salaam ya koko ya na 5h bakiti na kingakati bomoni ye na 16h na Pascal 16h abimi kota Gombe na 18h abimi na Pascal pour le kambang 18h abimi na Pascal tanga komi 23h bazo avion ezonga 2 heures de vol na komoni bomona avion likambuti nga manda ko longwa na ngena kisa na Portugal na avion 2 heures de vol bon ce qu'il y a za président essence ya ofele autorisation de vol ya ofele parce qu'on va aller na Uganda otoko kende kingakati tanto kende ya omoni na sebe na binzambe mutazo sala makamuna ye mukuna asaleke ve patriotique na ye ndenge nzamba lingaki mais entre temps nzamba zo sala boulot na ye rendez à César ce qui est à César. Muna pona mami Chibola musala bosali kitoko pona ko dévoiler église ya Nzambe ko sala ka boyete yo vandana nukuna Ibrahim ye wana ye Ibrahim Kabila batuni ozana mukuna bitengale ma mukuna ti na yende pona batento babimaki na bisaki binoke bilo mukuna wana oloba bako yo ko bimisele 5000 personnes ya famille Kabila ya $10 bino mona mwasi wana zana elongi mutateka ndunda azolo bayaza famille Kabila mais na liste ya batu bayibi mbongo na Congo ba famille Kabila na Panama Pampers ni photo na ye ni kombo na ye bazoluka pe yete et puis peuple congolais pe azoluka yote ozano ne lokote yango véritablement na ya Kabila Ibrahim Kabila abimi to moni porté craché ya Papa Laurent Désiré Mouzé Kabila notre président oyo akufa na mburiema auto comprenati pour la souka film étant mouzaïe ba père ba comme ba soldat mouzé pour armée za politique tango bundi a gagné bitumba drapeau blématique
à côté na Congo musée Kabila bomona rebelle comme normal un temps ba investir na kana stade Kamanyola wana kaka na zoloba on a l'accès bino teni yango bomona muzaya pona kolongola kombo wana Kamanyola abeta musko stade des martyrs ngala tika mona Congo ba tongango Kamanyola na l'accès bino pourquoi ezaki Kamanyola teni wana opération Kamanyola o il fallait pas notake yango ye kombo neza ko sale bien te na mutu enlevez-moi ça stade des martyrs le comment stade des martyrs est-ce que vous en comment mais si ko yé Ibrahim nenga bini na oki bakanga ki yelo bina kini bomoni siko yo ne oyo na yebiseki bino na bike nzambe muto sa mam na ena ngonga siko Kabila kanzaka ke ola batama otena kozonga omoni siko yo peuple nenga lakisi yo siko ke kalata olia yo et te comment se serrer maram facha baki na ko fuyete na ko finete justice asa musala na ye il faut peuple kongola kanga na mutu na ye cause la défenseur ya Fachi elingi kolobate ke kokota na ba défense moko inutile tribalo soi-disant nazo défendre pour ba fingi baluba ponga na muluba pour Facha bo comprendre te que Facha zo le niveau wana nyoso amo na poto d'abord faut bokanga eloko wana Félix Sekedi ana omo na poto donc soko zo na ba raisonnement moko otepo Facha za muluba ba fingi baluba ce qui muta fingi na ye baluba ça c'est son niveau de raisonnement parce qu'il pense que soit fingi baluba nda libérer Congo non c'est pas comme ça tu vas libérer les Congo oso comprendre il y a le bas qui a confiné justice ça nango état de droit zoya mais état de droit c'est un bébé qui vient de naître comment olingi mwana mobo ya mukie olingo bundise bitumba 7e bagarre bozaki pressé 7e bagarre eza Kabila akobunda 7e bagarre na état de droit aza bébé moko boye faut bo laisser ba poto bo comprendre que babilo bo lukeleka babilo ba vitamine nzambe siko zo beta bala ngo ya état de droit bino bono bo comprendre te pona bo comprendre que nzambe zo beta bala état de droit botala bino moko to alaki awa avant élection tous les candidats de bazalaki une partie bazalaki côté ya opposition grande partie côté bato bazaki na pouvoir bato Kabila bazaki na mutu moko Shadari mutu moko na pouvoir na bango na mutu moko tango bake kosala choix na Suisse parti Suisse ya opposition kaboi na deux partis Félix bake na Vital Kamerhe parti onyo se tikalaki wana boluka bango lelo place baza bo comprendre que ezaki match kwata donc au sel makaso chebi lelo baza éliminé Martin Fayulu lelo yo ngate muna keche na confinement mais nouvel ordre mondial et sali que a beti confinement libanda donc eza éliminatoire naturel. Comment tu peux être le papa d'une famille couronné yo osa confinement ailleurs moi si nous na bana batikali confinement parce que nani azo ko tika ba course bon so zongo ko di moi c'est libumo vimbi o peut sa faute pas ya nani wana non na naturel sans et ça ko tout est sans critique na ota neni nzamba saka makamu na yena ngonga au petit confinement libanda soi disant président Eli ndenge ezalé laki mais naturellement on a des attaques 50 à lobby au proté naturellement au petit confinement libanandako moi c'est bachezemi papa mo ki alobaki basimbi saka moto moi cité parce que yo beti confinement libanda ozongi boye mère libumo vimbi au pesa faute pas nani yo mto beti confinement libanda éliminé soto sui ba matungulu bana bambemba batu bendi bambona ba Moïse bazongi bamboka éliminé naturellement bangona Vital Kamerhe bakendaki bango de accord de Kenya cash bake kuna yo comme directeur d'IRCAB ngana okumbela nasuka filme ebimbi kuna ko Vital Kamerhe bambongo ebungi azana makala na minute gilet jaune éliminé Kabila atikalaki ke ngande FCC nazo kumbela na minute yo Ibrahim Kabila bimi tozana masolo ya vérité papi tamba aleka kimbale bele ba Claude Machala bayaki ba solo la giga libolongo genou oh libolongo genou yo bino boyebi code libolongo genou omonta ba yakolo ba mabolongo ngande mna bete code libolongo genou za code wana yaki mukuna
nzambe ndenge azosala na ye code papa osbeta ya libolongo genou azwa libolongo genou après genou na minute oyo mabolongo ekiti na prison akosenga pardon pa nzambe soki toyebi no bozwaki libolongo genou comme preuve comme toana monde ya bapreuve Aden nde sikoyo Ibrahim Kabila ye nango donc eza kutu te ko Fachi mutu akangisi Ibrahim azotika Kabila azo diriger na uta ko sabine ko longola bino idée wana ya kozalaka à chaque fois so likambo salami Kabila mutasali yango balevaki Ibrahim Kabila na ba partisan bandini ya Joseph Kabila pona ko étouffer état de droit président ayebisi bango ke libérer mutu wana po asali loroté justice ezo sala musala nango wana nde état de droit za pecha mukie azo kola nana qualité nana komi na ba muscle te ka ba no beta kotinde na 7e bagarre te na vitesse azoya malembe Ibrahim Kabila ye wana libanda nandeko na ye oyo azalaka na Afrique du Sud Emmanuel Kabila na moni bango de donc bango balobi kaka Aden oyo bako éliminer ye na kati ya famille ya Kabila Muze akozala éliminer siko likambo ezali awo ezaki Joseph Kabila soko ozaki mwana Kabila mais eloko nini tindi yo osala mabebo na bandeko na yo po yo moko tikala osakapare na mutapara donc oyo eza idéologie ya mama Sifa donc mami Chibola ya époque mama Mimi ya Bayombe ya époque Bilonda ya époque Eliani ya époque bato yo bayaka kokwesa ba grand prêtre de Solandi l'assassinat à Laurent Désiré Mouzé Kabila mama Sifa kokozala po okotika la mama Sifa te foko mapna mama Sifa Chibola mukuna ou bien mama Sifa mama Mimi ou mama Sifa mama Bilonda de l'époque c'est que muto a bopo na bomi mukuna na nenga bonzambe po bogolo bana bino tuke oteo eza Kabila eza nani tetozonga giga batu na bomi mukuna mami Chibola fantassin o amina ke nyama zamba pecha kota kapina ke neti dogo senti pina ke no sniper mami Chibola mutabomi mukuna bon siko soto sa siko tribunal ya biso Moscou ya spirituel po état de droit zokola na ya petit nani abomaki Muze donc mama Sifa yango bana ko ekarte bana mbanda po bakoya kosanza bakosanza nini obotaka mwana moko Zoé Kabila yaka na ye ou bien obotaka Kabila Joseph Zoé na lerine bakota na fraude eza ndenge nini yemba secret ngo eza nini na kati wana pourquoi il faut ka ekendeka côté moko elongine nzambe pas un mystique lokolo za na boule ya ba Mimi ba Chibola nzamba salige Joseph akokana pena mingi tena Laurent Désiré Mouzé Kabila mutu ezala boule pour mutu Laurent Désiré Kabila so tali yango gamba mo faut tana musu deux fois il y a troisième fois na limite mais il y a Joseph ezagine tchabatuchi donc elana elongi na yo donc osala tout bana bakokana na papa na bango mais comme nzamba sondaka bakera bato yebaki de abulu no info so bana Muze so Aden pesi ke no Joseph mona Muze siko yoko ndeno explique elongi ya Muze bime benda na mingi po yo ozeki na bula fo nzamba seke elongi landa yo kota este po bacha na confusion za ratuchi suka za mwana solo siko omona pecho na mususu na Zoé nevite so vimbovi na ye omona ekokana mana ya Laurent te vie Muze Kabila Muze yana vimbovi mo bo comprendre te vimbovi oyo eza vimbovi ya madia donc yo komo kokoza la mulubakat muto este mais on a vimbovi mo ndenge muyombe ngana comprendre keta Zoé Kabila na vimbovi mo ndenge aliaka ntakiza madezo tuko o senti oyo ya ko forcer
oyo ya kolia ba bon appétit et ça va que na ça mabundi ya père mais et pesi bord mususu sozu Jeannette na oyo akufa o senti o akufa o senti sermon dire soudanaise ba noir wana bena vie muzaza na oyo ba lubakati kota ba moba kuna kote ba père ba ndoke bunda ba kamanyola ba encore de sentir que yeyo oh ye mais so tali Jeannette donc comprendre que l'onyango ya ba côté wana na lobite ke bato est bo bande na bisoté bino pe sou bino nde ba complice biyamba yamba yiko baba yetu bazo boma basi côté na bino bazo violer bande na bino basi baba yetu bo comprendre to le bolo ba vérité yiko baba yetu de l'autre côté ana kuya lo ba vérité bino quand c'est OK yiko baba yetu ba violer mingi wa après bo yote bo se soutenir bisoté bijungoya bobimi kuna oh biso basi ya este mukuna boye o sotia la femme Eliane bomonanité onen bosko mami chibola boyeli mamni boye ponani tabasi ya sonio ola tipe de maputa tala longola oya likolo kanga na yo ejoka pourtant ozali ya défendre na contre ya o mtambwe mamba donc ozano netika basi ya impero ya kalawana o mobuta za opona o tonda yoko mobuta za na moti mo bona groupe à Shaba petit mo ba bien selongi kitoko bo donc bien mais ce qu'on a mini choyo na ba perruque bolatara oyebi ke tango bochaka ba perruque et lo ke baisana za na awa oyebi ke na ba tele bo kotsa ngo surtout oya kini wana na comprendre na tesa nini et puis na sima awa et raniti banjube ce comment on dit au sens que le roi bavon Marie ce que c'est le roi bavon Marie et puis au moins mususu filet oyo basalela soki peri kango soki boni soki nina mwana et c'est le quoi ce qu'on dit ekondi ce que peri que c'est et comme le quoi vimbovi au moins ce que on était tombwani ce que au moins dire mutu poso mutu et le mwana suki au moins le wana et tu as un quelle racine des cheveux on le voit pas c'est ça so comprendre oh il y a comment finir ça va périté le fait que on voit dans les racines. C'est comme si c'est une maladie qui vient de commencer, qui coupe tout. Et le filet, il monte. Yo, au jardin, na zoo, au komika. Kwanzaski. Allez, boye wana, bosupe ba papier mon boche. Justice pour Mami Chibola. Bino boko soutenir ba basi bino. Bino boko loba devant mibali bino. Je suis marié. Tala basi ba je suis marié banda es. Je suis marié mobala vaina mbanda na coin na nganda coin. Amela soupe ya ngulu na lupango mama coin. Oyo kutu ayebi bien que yo je suis marié wana lobaka wana papa bana yo vandiawa na coin ya veni na bino akomela soupe ngulu ya mama oyo ya coin oyo aza capable ya kochela ena wankoro na kati papa atelema akendaki kosuba dans le vide et mimake a violer mutu na toilette oza incapable ya empêcher mobali na yo ke bakoko sala bino scandale. Je suis marié. Je suis venu défendre des Tala Ezambala Souka, Ibrahim Kabila Yewanayi. Et puis, Bokende ko filmer Kingakat. Tolingito Yeba, il y a combien de bâtiments à Kingakat? Il y a combien d'immeubles? Kabila, arrête de nous mentir. Hein. Fais de télé-réalité, fais de live. Olive, l'acception d'Agona yo, Osana Monge Belé, Obangarani. Donc, ba Pondo Bocheli Bosoa Clôture, Batona Boyambara Bangona Batante, ce que vous voulez que biso te comprendre, était. Tous bien un système à drone. Mutu nyoso beta na Google Kingakat ezebima. Bokota bobeta. Bokomona ke tala clôture ya bapondu ya mulai. Obike non ça comment Pablo Escobar. Heureusement Ibrahim Kabila Sunzamba tindi asala kanangonga. Alongola kasani na banako. Asala kanango. Skutani sko état de droit au sala. Azwa na malembe. Il y a un lobby, ba défenseur, il y a poutou. Ozali défenseur, on a défendre Fachi. Mais et dégager il y a ballon. Ozo dégager on a tolo ya nani, il y a Messi, tozo dégager na tolo ya Cristiano Ronaldo.
ozo bouleke ye tanga okanga na tolo akozwa ngo po sakana nango ou bien ko beta ngo na angle fermé pour petit filet elela stade ganga au senti pendant que bana madanze na bana mawolo ba ko suivre ba panzana ndenge lelo politique comme na kini au sali erreur ba yobi match kwata ozolobo mukuna azana bula président entre temps mukuna azana mami chibola sikoyo ozolingo bimisa président nani tango yozoloba o makambo ndenge ezali boye ndenge bakangi mukuna ezali Kabila mutasali yango soki ezali bongo te donc wana tokondima te fachi fo abimisa mukuna po mukuna zo défendre makambo combattant lingaki entre temps yo moko susolobi soki mukuna aza kotake Kabila il faut vraiment mukuna attaquer pe fachi mais noko état de deux ans mwana to tel nem no combat awawa démarche nationale semine zaka amoko même lelo so ba raser Congo tokeka na démarche politique toko se retrouver ka na ba ventrier nyon surtout o na ocho sabino mais na minute oyoyo tango zo sala défense na yo ya mbuyema olo kwa mukuna muluba fachi paza muluba ngape na muluba na zo défendre obimi pena défenseur ya Chinkunku oya mupende gaya donc et dégager les ballons de désordre et quoi sous pas adversaire azongo munduki ah donc yo lokolo ozo défendre fachi donc fachi ozo défendre mukuna kaka po aza muluba po aza na nini yo moni mukuna état de droit na nzambe mutu batinde na prison Kabila swa kanisa ki geote ye mutu akangi mukuna nde batu ba kosa ye palinga sepela nango amoni mango Ibrahim Kabila e to komi na époque ba preuve tala nengi sasa ninganaki siko Kabila place a opesa biso aden a opesa biso aden nae na minute mukuna na prison masolo na ye na nzambe abuo pia po nyonso monani poleni oye tikana afuta soko bampaku na ye soka solo sona ba nani basilana ça on s'en fout mais maintenant éveil patriotique ndenge nzamba tinda ngolo la volcan to komi sona idéologie sikoyo tongi toyeba kingaka tsaka ndeni est-ce que zaka ba clôture à Pondu est-ce que noko na tonga banda kuna na kacha kingaka lobi to ko récupérer est-ce que za piste et avion na libumundu ndamoko se fungwa mazela kaka voiture ekoti mwasi akoti ba pumbwe bake ba se retrouver na Uganda ndebilo to komi na moto yeba et puis noko yagana noa bato balobi bazaki bana musée balingi baye baliwa tata na bango et dit campagne de bima jugement donc c'est ça ce qui ba juge oye achaki pour ba freiner likambu oyo aye bake nzambe mtosa ba faire oyo ba juge mususu ba kodaye na baona ba crise cardiaque asambisi ne pe likambu te ba remplacer na pete et comme juge mususu Dieu masolo ba ndokende kaka pour congolais assez à comprendre ba Henri Magie bato ba nanyo ba l'autre là ba Jean-Marie Kasamba ba tunyo surtout ba Papi Tamba bo multiplier ce comme mission ya de mutuna papa na bango ouais John pe Ibrahim nde bo pese papa mungala donc mutuna papa na bango ndenge mo lobi donc en tout cas on a zangi na moya oyeb sabino ba défenseur ya putu bokeba bozo mélanger makambo na bato bazo soi-disant ngana combattant la muka ngande nazali awa nazondima na justice a Congo de tiko na lobi on ndima na justice a Congo de yo sali état de droit ya bébé siko yebisanga siko yo zondima na nani po nzambo zondimela te bon sozo ndimela état de droit te on ndimela pe fatite on ndimela pe bato bazo sala kuna te mais ndimela pe nzambe te nzambe azo confondre mukili ozo mona tozo mona te nouvel ordre ozo mona tozo mona te kolanda bato bazo ya te ba sala no ba publicité ya ba vina bango ya lobby botala ka bokechu atimba oyeke bokechu akomoya na mwana na ye Davina o Davina ye mutakoza ministre à lobby oza babenga ngo saut de mouton spirituel en avance bana na bino nyoso pe bazo tanga est-ce que bino boyena bana na bino je ba déposer CV mais tala nenge ya zo la tabino déjà dans mon esprit en combattant en mettant déjà des CV. Mais non, quand tu as un cours auto bandi pressé.
soki obito benga batutu boya pena ba CV muto lega muninga te mamoto moni Soraya se retrouver avec 9 millions balé la biso ba avance. Est-ce que y a une école na bimbolaki? Est-ce que y a Soraya mteleka bana nyonso na mayele ba colonisation spirituelle? Il faut bon longo na makambo yo okomona pe lobby na combat bokamwe pe loka boke tu lobaka tanga te bo moi na tanga Davina yesko ministre bo Davina sko atangi ministre a comme ministre par rapport à quoi? Par rapport à combat papa bongo sali ya boko to fini mukili mubimba lobby na comme ministre ou bien par rapport tant bon sali test ba mona pena niveau azanango pour explication za clarté ana bac ou bien ça na licence parce qu'en même temps ça si va classe en même temps ça na bourse en même temps ça la explication ça na clarté mais ta publicité ninga za mbang on se comprend biloko na nyonso tout ça va biloko faut ko caler yango no yamon état de droit nouvel ordre ezo sikola mboka yango moko Kabila ye wana zo ko maneto azo ko maneto mingi rais boya ko lakisa siko ke awa ezama ya ba mona peleve ba tulam paka ba mona peleve Aden ya Kabila na ba Ibrahim Kabila wana chikicha chacha match ekatana ye moka lobiango bana basio ba bimaki wana to ça besoin ko finga ba mama te to na besoin ko lobela ba mama te bino lokwa boyaki bo ba ndeko Kabila boko tutana na ba Ibrahim to ko sala mino ba test le to ça test à corona to ko ça test à Aden. Après, enquête, il y a papa na bango, il faut un fouama. Pour Congo, et Congo koufa boyete. Congo fait la mouka. Alors, faut botimba. Bokeba. Botika, président Félix, ça moussala na yenenga zo sala mouana. Waneza ba choix ya Nzambe. Azalara ndenga zawana, parce que nous avons expliqué bino. Le Kabila n'a pas comme éliminé. Tous les adversaires éliminés. Chadari éliminé na Tango. Bateau tout bagay na Suisse. Bango bagay na bloc na bango. Les babeti bango peut éliminer. Fayou la tika la yemo na vérité désir. Confinement yego éliminé. Kabila tika la yemo na accord. Oh boduno tuno accord on zekini. Na mini tu as éliminé. Parce que les kamwa Aden ebimi. Bon soba famille moko. Bon deni bandeko ba mpiaka. Beauté Image, le meilleur des paris. Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles. Adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image. Mosala ezana ba kolona yango. Beauté Image. Tobateli kimia. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France ezana kati. Ba chaîne ya Congo ezana kati. Ba chaîne ya Londres ezana kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA ezana kati. O parti BB. O CFAIO ezana kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet no ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engo mi ma biso wana 4K. Machine ma daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.